Koleka bato 23 bakimi bitumba bingali makasi kati na FRDC na M23 na Rutshuru uto mokolo mwa minei moleki, elobi OCHA, misala mya lisungi mya ONU na basungi basusu. Koleka 2500 bakatisi ngambo ya Uganda, koleka basivili banei bakufi mpe 40 bazoki, elobi FRDC. Minganga batamboli lelo na Beni mpe bakozala te na mapitalo mikolo misato na territoire eye nsima na bobomi bwa monganga moko oyo azalaki mamelo elongo na bato basusu motoba na lopitalo na Maboya na ba ADF butu mwa mokolo mwa minei moleki. Batomboki baye bapunzaki biloko mpe misala mingi mpe bamemaki minganga baike. Mokambi ya Union africaine, mokonzi ya Senegal Macky Sall asengi mbongwana na bokambami ya mokili, apameli kozanga bomoko. Alobi yango mpo na mangomba lokola Conseil ya securite ya ONU na G20 na bofungwami ya edition ya mbala mwambe ya likita Forum international ya Dakar.